Mo boye, est ce que biongo Pepe Kale tindi akufa? Pepe Kale ayebi tantine Fani te. Comprendre? Ozwi wana neti général Defao ayebi tantine Fani kaka na kimokolo, mais ayemba siko na Ferre Gola ntongo. Comprendre? Bayemba epase Ferre Gola. Ferre ayemba oya muzi, ayembaki maa na kere bafoi congolais. Ferre Gola siko aye siko apapola. Ne pas que Ferre Gola, Jésus de nuance, aza musicien mo boye. Lelo na Afrique, il faut topesaki bafiere makasi, il faut torespecte mpo charge ya musique ya Congo, rumba, moto atiki nango ezaka Ferre Gola. Ta normal, omoni charge ya rumba, mama nyonso wana oyo fe nanga nasa para ayebi. Comprendre? Adela Amenga fe. Bon, générique wana mpena nde singa mpo na ngai de bayo Nzambe abandi nazala so namoni na TV mpo nakanga TV, nazwa TV na bambi oyo na mire bu po epesaka nga kanda, nalinga yango te. Eza générique mono 1 ya no salite makasi. 2, moto otangela nga nkombo wana, ngai nayebi ete me ye nde ayebi nga. Comprendre? Ya moto olingo otangela nga nkombo wana, soki soi-disant soki Robinho, ngai nayebi kaka Robinho abetaka bai na poto na Real, azalaka ancien joueur ya Real. Robinho ya poto azalaka joueur. So Robinho nini otangela nga? Ah oui, ngai nayebi kaka Robinho azalaka joueur na poto. Oyo nini otangela nga? Robinho te, namona musique na Robinho moko. Nayebi ye te, ye nde ayebi nga. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion awa, ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Calm, calm, calm. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi. Ya mobala mandefa pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desarons. Amerika, Europe, Asia, abidi public ezolandama. Bonjour à tous les abonnés de Avis du Public TV, moi Dorcas Mekoko, la branchée de la presse. Je suis ravie de savoir que vous êtes nombreux en train de nous suivre partout dans le monde sur Avis du Public TV, la chaîne du moment. Merci beaucoup à mon boss Didier Masuki, oh, à cette occasion, m'a présenté. Merci à Yawili Mouchen Code Mboka, Adrisha Moto, Maître Beba Zibeba, grande puissance. Adrisha Moto, Maître Beba Zibeba. Donc, vous comprenez, patron, le millionnaire, tellement chaud, le 100 dollars, c'est quoi? Alors, tellement chaud invité, donc, tu vois, ça Adrisha Moto, Maître Beba Zibeba. Christian Bernard, grande puissance, na Belgique, donc, il y a eu Ya Willy Moucheni, Koda Mboka, le millionnaire, 100 dollars, c'est quoi? Ya Moulos. Représenté, eza te nini le bakaka le autre na yebi. Fiso Batista Nzuki, JB bato ya théâtre, Fiso Batista Nzuki. Masala ngai no bonzo centre ville ya kati. Malembe Adeba, tokende malembe. Naza na invité nango na yambi, aza Adebayon, porte parole ya groupe ya Ferre Gola. Toza na ye awa, tobetana lisusu, découvrir na makambo eza eleki. Bato bazoloba si c'est vrai Ferre Gola moto asalaki yango, tolinga todécouvrir yango elongo na bino. Bonjour Adebayon. Ouais, bonjour ndeko na nga mwasi kitoko makasi. Esali nga doux, esali nga plaisir ya koyamba nga na plateau na yo. Adebayo, Nzambe abanda lielo, aigle transparent, lumière ya bana basi. Nakobima lokola ntongo, bonzenga lokola sanza, na kongenga lokola moi, bokasi lokola lipinga ya basoda baketumba. On a bien en français, à vous servir comme vous le méritez, donner ça compter à travailler sans chercher les repos qui notre récompense. Le padre Ferre Gola, je suis de Nias, papa social, Mika Boronika moto ya moto amela ba immeuble. Wana président nanga nalingaki makasi na koleka mama aboti ye. Le padre Ferre Gola, soki otambola nzela ya miliki ezokwela me baolokota. Merci beaucoup, merci vraiment. Alobaka mwa mingi, fidèle téléspectateur, ocomprendre, alobaka mwa mingi. Adebono, nayebi te, nayebi toyebi makambo ezeleka, donc mingimingi naye ani tolobana likambo yango mwa trop. Toyeba nanu vérité, nani yango abandaki mpe nani yango asali ke bakanga Ken. Bana baye bazolanda yo bacomprendre pourquoi Ken aza arrêté, asalaki nini? Bon, bana. Arrestation wana balobi ewuti epai ya Ferre. Bana poto lokola neti ve na ngai Adela Minga na kati ya Paris, lokola. Bienvenu Makanga na kati ya Paris lokola neti ba Edo Mozambe intouchable ya Dada Ngwaba na kati ya Paris. Ka ya jeune garçon wana vana na kitambo bakangi ye neti ngadi bayo nzambe abande na oloba nini? Oui, aza masa oyo namona na kitambo ye afingaka le padre Ferre Gola jusqu'à Niasi. Le padre Ferre Gola aza parent. Le padre Ferre Gola aza responsable, aza na mwesi na ndako na bana na ye. Siko ntango yo ezala ba chroniqueur, ezala biso ba porte parole ke osala émission oyoke finga le padre nakwei te me na déplace oyoke finga lokola neti moto oka le padre Ferre Gola, mais fozala mbwa, fozala chien oyo nabenga na français le plaplier, na lingala désordre. Oza humilité, oza rotation, parce que tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Parce que sali fraternité, sali osa. Ye mbwa omoni imbécile ya moto otanga komo wana ye bakangi ye mpo amankaka le padre Ferre Gola Jésus nyonso bakangi ye mpe tini nyonso no boye ana prison Makala. Po neti ngai eloko esalanga bien, esalanga plaisir nde bakangi na prison Makala, naa na mbongo okepesa ye te, naa mpe na provision okesombela ye te, mais cadeau na osala ye na okesomela montre na wenza gambe napesi ye baka aire olala so ekoki mongo nde esalanga bien. Mais amérité mpe azala Makala po trop c'est trop. Le padre Ferre Gola masane te, on comprendre ngai ya Debayo Nzambe abande nalinga moto atoucha le padre Ferre Gola te mpo na ofingo makasi mpe na ofingo na tous les sortes de fruits, manga, lilala, bitabe, lindaki, mbili, esobe, mpo naza wana mbala mokanda makasi. Sikoyo nayebi te, mais toyaki lobi na répétition, bozwani boyi Ferre Gola, moto akangisi ete Ferre Gola ebimaka moya te eza Mark House. Sikoyo yo awa mpo bato bazolobaka ya Mark House aza compagnie ya Ferre Gola, mais bino lobi boboyi yango, boyebi eza Ferre Gola te, eza Mark na yo mo. Sikoyo eza Mark House asali yango appuyé par Ferre Gola ou bien eza Mark House emona volonté na ye? Nalobi ntango jeune garçon wana afinga le padre Ferre Gola nde boyebanga oyo soki Mark House moto akangisi ye, soki le padre Ferre Gola moto akangisi ye, ngai etali nga te. Mais nga posa na ngai esali nga bien, esali nga plaisir mpo aa na prison Makala. Bongo moye etali ngai, eza le padre Ferre Gola akangisa ye, eza Mark House akangisa ye, ebo etali nga. Mais ngai esala nga classe, esala nga parfait, esala nga l'aromatique du berceau, vivre et subir l'événement sur scène, on comprendre, esala nga vraiment plage, esala nga vraiment rotation, vraiment esala nga bien. Merci beaucoup. Donc sikoyo tokaki lobi nde tozalaki, bolobi ke bempoli bazalaki mibale, moko akei oyo bolobaki nkombo ya Ken Piana akei, etikali moko mosusu ya musicien. Neti nani? Nayebi te. Sikoyo na yo bino taxi biso toyeba impoli yango mpo otangaki nkombo te. Nga nakotanga nkombo te mpo nayebi nanga musicien yango te. Bobaza impoli azomanke le chef. Na bien. Sikoyo musicien yango aza S'il vous nani? plaît, pardon, tosolola na bien. Est ce que boyeba yango na Afrique, musicien oyo alongola bato soni ayaka le padre Ferre Gola Jésus de Nuance? Lelo mpona omona mutu alongoli bato image ya Papa Wemba na Afrique, eza le padre Ferre Gola Jésus de Nuance. Yebisanga lelo na Congo, musicien yango mpena oyo otya aleki le padre Ferre Gola na oyemba aza te. Taba wana ayembi soki taba, soki tontine Fani aotobwaka générique ye pola ya mabe, esali te makasi, rumba kutukutu, ebembe ekufa ya mabe makasi. Mpe soki omoni mwana mobali avivre na mwasi na ye, ayebisi ye soki babengango nzembo nini, soki Toyeba, bayeba, bazolanda nde bacomprendre soki Te, naosele promotion mabe. Nga na porte parole na ye te mpona nano okumisa ye. Mwana mobali soki ovivre na mwasi ke ayebisi mwasi na ye oza soki kana nini ka naosele promotion, nayebi te. Nayebi mama wana te, nayebi mama wana te. Bakanga nga Adebayo Nzambe abandeli Yesu kutu, Yesu kutu mwana Nzambe bakanga ye abima bopwani, nga bakanga na bima te. Ngai Adebayo Nzambe abandeli nalobaka na lisese mbisa balaka te, madivorcaka na mai, babenga ngo na français contre valeur, mais to bapeshaka ye te. Mbisa balaka te, mais adivorcaka na mai, mais to bapeshaka, babenga ngo na français contre valeur, comprendre. Nga naza nègre ni mwana bandele sentime Adebayo Nzambe abandeli le padre Ferre Gola Justin ayebi, mais baclip afe. Oyo ozoboya aza ndeko no mwana Bandal mpo olingaka ye te, parce que bino na bino bana Bandal fo olinga ye, parce que ye aza aimé na bana Bandal, mais yo oza mwana Bandal, olingaka ye te. Baswanisaka moto wana wese te, boso arumeti osomaka po retard, comprendre. Baswanisaka moto wana, baswanisaka moto wana wese te. Na ndenge bien. Na ndenge bien, yandire okuti moto wana wese osala kaka sikoyo yo ye oswanisa ye, oza ndeni po esalisaki, mais ozwaka ata, comprendre. Le padre Ferre Gola aza monument na kati ya Afrique, ayembaka badimension mo boye oyo mokili mpe Congo baocomprendre mpe baosepela, baose refroidi. Jeune garçon soki babengaka soki tantine Fani, batrophée akende kozwa wana, ye asomba yango na mbongo. Parce que le padre fait nde toyokaka mai elinga na pamba te. Boyoki me bomoni te. Nde toyokaka mpo mai elinga na pamba te. Le padre Ferre Gola azopesa fier na Afrique. Ocomprendre? Mpo le padre Ferre Gola ayembaka na badimension moko boye. Est ce que biongo Pepe Kale tindi akufa, Pepe Kale ayebi tantine Fani te? Ocomprendre? Ozwi wana neti général de fao ayebi tantine Fani kaka na kimokolo, mais ayemba sikoyo na Ferre Gola ntongo. Ocomprendre? Bayemba le padre Ferre Gola, Ferre ayemba oya muzi, ayembaki maa na kere bafoi congolais. Ferre Gola sikoyo aye sikoyo apapola. Yango bongo okumisa leader ayemba franc congolais na comprendre. Le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, aza musicien moko boye lelo na Afrique. Il faut topesaki bafiere makasi, il faut torespecte mpo charge ya musique ya Congo, rumba, moto atiki yango ezaka Ferre Gola. Ta normal, omoni charge ya rumba, mama nyonso wana oyo fe nanga nasa Paris ayebi, comprendre? Adela Amenga fe na ngai, Arnaud Matiki na kasa Paris, mama Lina Maleme, mwasi ya maître Maximo na kasa Paris. Papa, bocomprendre, ye aza un porte parole, donc alobaka mingi. Soki azwi temps na ye, abetaka vraiment maloba ne ye. Ngai mama botanga azwa ngai, mare abotanga azwa zemi na ngai na Gambela, nabotami na Zigida, nakoyi na Zanu. Vi na ngai eza makele, oyenga ngo na français chevrochement. Naloba mbala ebele. Aza wapi? Chevrochement na français. Est ce que papa, mama azwa wapi na Gambela? Nabi mama, s'il vous plaît, pardon, nabi mare abotanga azwa zemi na ngai na Gambela, nabotama na Zigida, nakola na Zandu. Yango moni vi na ngai eza makelele. Tala ngai, le padre Ferre Gola apesi nga fiere. Nga moninga, naza ndeko ya le padre Ferre Gola te, naza ni membre na famille na bango, mais akotisi ngai deux fois na clip ya générique ya liboso oyo nasimba ya libanga, ya mibale première classe. Botala yango tidesa de oyo abene libundu escales Adebayo Nzambe abandali. Vraiment, faut naza reconnaissant na moto apesi yo mbongo, na moto alaki yo, banéglige ya moto alaki yo te po. Est ce que natuna question moko? Oyoki déjà générique ya babengango lokolo, babengango buka lipeka na buki, générique wana ere oyokanisa nini? Esala ndenge? Bon, générique wana mpena nde singa mpo na ngai de bayo Nzambe abandi. Nazala so namoni na TV, mpo nakanga TV, nazwa TV na bambi oyo na mur bu po epesaka nga kanda, naninga yango te. Eza générique mono 1 ya no salité makasi, 2 moto otangela nga kombo wana, ngai nayebi ete, mais ye nde ayebi nga. Comprendre? Ya moto oyo otangela nga kombo wana, soki soit soki Robinho, ngai nayebi kaka Robinho abetaka bai na poto na Real, azalaka ancien joueur ya Real. Robinho ya poto azalaka joueur. So Robinho nini otangela nga? Oui, ngai nayebi kaka Robinho azalaka joueur na poto. Oyo nini otangela nga? Robinho te, namona musique na Robinho moko. Nayebi ye te, ye nde ayebi nga. Ngai nayebi ye te, ye nde faut ayeba nga. Na lisese nazoloba, bakota rando, bakota rando na pongi te, mpo sukasuka neti bajiresi zamba bayebi bajiresi zamba negrani mwana bande esikini ya ntongo makasi ya 3h45. Donc bale padre Ferre Gola, Jésus de nuance, papa social, nika boronika amonaka, yamonaka lobango, emonaka na ye, yamonaka. Porte parole, oza musicien te, tika oyembela biso. Mwasi na nga moko, tokabola no batour quel signe bolingo eza kwanga te. Ah, le padre Ferre Gola, nalinga Ferre Gola makasi na koleka mama aboti ye. Le padre Ferre Gola, soki noko na nga azalaka pape na catholique, nanga nasenga basala permutation, balongoli kekwa mama Maria, batie na puya te na kombo na ye. Le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, soki otambola nzela, bamiliki ezokwea, bamea baolokota, baosala déchet na Merci beaucoup. Le padre Ferre Gola aza musicien mo boye nabengaki na français j'aime. Merci, merci. Eh, pardon, bon, comprendre, hein. Toza na Adebayo, il est porte parole chez Ferre Gola, donc Bandali yanga. Bah oui. Bandalungwa yanga, omoni tantine Fani. Bon, bandali eza ya yo. Bato bazofinga Ferre Gola, baza mpe kaka na bandali. Sikoyo toye na message oyo prophète oyo auti kopesa ke bientôt la Ferre na JB bazokufa. Ah bon? Sikoyo nayebi te, anteke bino bato ya Ferre, prophète yango alobi? Ezesala bino ndeni? Prophète yango alobi Ferre na JB osani? Alobi vision amonika na mingi, Ferre na JB bazokufa. Ah, prophète wana alobi ke amoni na vision Ferre na JB osani bakufa. Mais na bien, soki JB na Ferre bakufa, oui, baza bato. Yesu kutu mwana Nzambe, malgré to asekwa, makufaka nanu. Mpo ani Ferre na JB bakufa te? Po baza bato, bakufa kaka. Moto akosila libanga aza te. Est ce que JB alibanga kayasi? Ferre oyo aza marteau, eza vie. Vie, c'est comme ça. Eza ndenge mwana bebe na kati ya maternité ana mposa connaissance te, mpo osona nani. Yo omonaka mwana bebe tika sa barecherche ya motoki ya mama na ye, analyse, hein? Ocomprendre? Mwana bebe azalaka na mposa ya connaissance te na kati ya maternité, mpo osona nani. Nayebi te, est ce que oyoki nzembo oyo? Le padre Ferre Gola aza mozalisi. Ferre Gola aza nyonso na Afrique, bayebi. Est ce que oyoki nzembo oyo ebimi, oyo totali biso nyonso na baye bazolandanga mpe batalaki yango, ya sheta yo ndoki, ya sheta yo ya nayebi te, boyoki yango nanu te, bokomi nanu te na esika wana ya sheta na bon, nayebi te so na koyemba yango. Ndeko na bino Robino asali nzembo moko ya sheta yo ndoki, ya sheta yo banini. Omoni jeune garçon wana oyo otanga nkombo wana oyo ezowuta na monoko na yo. Ozobanga, ndokokima, ozoya epa nanga boye. Naobanga te, naobanga ese nga de bayo nzambe abande naliaka chez te, akabela nga ta 100 $ te, akabela nga ta 5 $ pamba te. Vraiment, nga de bayo mpe nayebi ye te, ye nde mpo ayeba nga. Mais attention, s'il vous plaît, faut bo comprendre yo na bana français baza le padre Ferre Gola aza monument, aza seul contre tous. Moninga bamusicien ebele na Congo baprovokaka le padre Ferre Gola, Jésus de nuance. Basantaka ke aza na étoile, aza chanteur, aza moto ya makambo po ye aleki bango tout. Tala Papa Wemba, abanda oyemba danger makasi, mais anondima Ferre Gola. Alobi nini ya mabe bino omoni? Mais yo nde moto oyebisanga. Kasi te, oyo mabe nini bino omoni oyo alobi par rapport donc mpe mponga nayebi sheta? Oui, biso Félix tozala nani, toyebi. Mama na ngai ye nalobi, aloba bien, aloba mabe, mpa na ngai naomona ngo kaka normal, etali ngai te. Mamu na ye ngai tunanga mamu ya le padre Ferre Gola, Jésus de nuance. Adebayor, nzambe bandani, baactivité ezoleka ndeni. Adebayor, répétition figure de sang ya Batista Nzuki ezoleka ndeni. Masanga mobonzo ye centre ville ezoleka. Mais attention, bana poto naa na question moko na otuna yango bato bana Paris. Adela Amenga ve na ngai aza Paris, oyebi bienvenu makanga edo moza intouchable, ocomprendre ve na otuna bato kaka question moko. Opesi biso 1000 fois, tokabola deux personnes, mais moko alekela moninga kaka na 100 fois, tokabola combien? Combien? Bozwa temps, boréfléchir bien mpona opesa réponse. Message wana eza nani? Te, eza question wana. Question. S'il vous plaît, pardon, nabi bana Paris, bienvenu makanga nati ya Paris, Adela Amenga nati ya Paris, bienvenu makanga nati ya Paris, mama Lina Malembe, mwasi ya maître Masolo nati ya Paris, Pierre Poutou na kati ya Allemagne, mpe na ngai Arno Matikini. Naza na question na otuna ngo bana poto, bosama to ibe bolandanga. Opesi biso 1000 francs, tokabola deux personnes, mais moko kaka 1000 francs wana, moko alekela moninga na 100 francs, tokabola combien? Combien? Merci beaucoup. Donc Adebayor alobaka tellement. Te, s'il vous plaît, na la réponse. Bana Paris, opesi biso 1000 francs. Kasi bango bakorépondre. Nga na répondre bango. Bana Paris, opesi biso 1000 francs na masala ngai mobonzo centre ville na pesi na nga Fisto Saisai, opesi biso 1000 francs, toa deux personnes, tokabola, mais moko alekela moninga kaka na 100 francs, tokabola combien? Combien? Soki bozangi réponse, ngai réponse na ngai, tokabola 450, 450 ezala 900 francs. 100 francs esika ndenge nazwi, nalekeli kaka na 100 francs. Ezalaki fini. Ah, neti yo oza boye, opesi nga 1000 francs na camarade na ngai mobotoki, tokabola. Fidèles téléspectateurs, tokende mosika te, tocomprendre. Je suis avec Adebayon, porte-parole chez Ferre Gola. Il parle tellement trop, alobaka makambo abika, ye alingaka Ferre mingi koleka baparent même na ye. Wana père na ngai, le padre Ferre Gola. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Te, tokende émission comme tokomi déjà kochuter à la fin, toye na makambo. Tochuter ndenge abetala nanga chute te, non, chute nde. Bon, tokomi na mwa suka nde balobaka lingala. Reproche. Papa, tokende mosika te, toye sikoyo na oyo etali babenga na oyo message oyo Sankara apesi. Nayebi te, est ce que bino d'abord na Ferre tozanga Sankara nano, Ferre Gola ya Sankara bazalaka bon terme? Te, Sankara de Kuta aza très impoli makasi. Asali. Sankara de Kuta aza très impoli makasi. Ndenge ye arespectaka patron na ye Yange Mawera, soki nga nabengaka koko mponi Sankara de Kuta te mpe orespecte patron na nga le padre Ferre Gola, Jésus de nuance. Po Sankara de Kuta, yo olingaka patron na Wera bamanke te, mais yo olingaka komanke le padre Ferre Gola mpo na nini? Place yo moni olia kwanga na yo, mais garde bandi na yo. Neti nga pade bayanza mabandani, place nga na olia kwanga na ngai pa le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, nga mpe fona garde bandi na nga. Sankara de Kuta aza mwana bandele, mais bandele eza ya deux sens, mais tona bandale, babandali ya mabe mpe ezali babandela. Neti ngai aza bandali original dola ya Sankara. Basanga badinda ntina elanga, mais mwana bandali ntina elanga baodinda mbula ebeta te, mais na elanga baodinda. Eza ebale ma ya lobo obende na ocomprendre te. Mpe Sankara de Kuta, nayebi te, naomoni nini osele promotion, omoni nga Sankara de Kuta abangaka nga makasi. Oh, nani? Sankara Dekunta akenda poto liboso na nga. Atambola bavoiture ya cher liboso na nga. Mais attention. Sikoyo abangaka na nini? Eloko nini abangaka? Mwana nga ozwi baSankara Dekunta, bana nga ozwi bamosaka, omoni mosaka pote bakola jibe, bana nga balifanto. Oh. Yo to mwana nga. Mais bamikolo na yo. Te, oui, bamikolo na nga, mais sikoyo par rapport à papa na ndenge naoloba élève, s'il vous plaît, ngai na ngai élève ata asali connaissance na professeur na kati ya école, afutaka minerval, masanga mobozo ayebi centre ville soda, bactère tout ya. Abanganga mpona lekie na oloba wana mwana na ngai, nakodunda ye na bambie na mire opo nakobuki ata kingo. Nani aporte nga plainte? Bien, aporte nga plainte, aporte nga plainte bien, plainte mpo nafingi te, mais naotalisa ye mpo Sankara Dekunta Ferre Gola akambaka na ye te. Badinda ntina elanga. Kati ya Suisse, Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe. Avis du public. La différence dans la différence. Votre meilleure chaîne de formation.